L'œil du maître azokota déjà azwa place. Yaya, bakamera na nsima contrôle. Tobongi bwata napesi bino na mbote. Soki tosangani awa, tosangani awa mpo na l'œil du maître qui est Patrick Beckham, oyo akolivre concert na ye lobi, akolivre concert na ye lobi na kati ya Ciné Atlantique. Abandaki tourne na ye bien na kati ya Angola, mais artiste ntango akomaki Angola, nzoto edérangeaki ye, yango akokaki kolivre concert ya Mbanza Kongo te. C'est pour cela artiste aza na biso awa. Artiste aza bel bien mpona biso totuna ye baquestion ya bien. Toya te na baquestion ya polémique, toya te na baquestion oyo ekedérange, toya na baquestion parce que lobi eza concert. To na baquestion oyo eza ya bien mpona artiste, to na question mpona promotion. Peut-être ndenge na baartiste atambolaki ye moto artiste ya mais son groupe Matubaka na Efilouche, yango moto esali ke Patrick Beckham aya awa na bokasité ya docteur Joel Matubakana. Yango toza na Patrick Beckham awa na kati ya Angola. Na azalaka ye moko te, docteur Matubakana na bureau na ye mobimba aza na marketeur qui est Bibile Nzoko, lui avec nous. Artiste mpe Patrick Beckham atambolaki ye moko te, il est compagnie, il est accompagné avec son bureau, aza accompagné na ya biso ndeko camarade non du premier, aza na CG. Lokola tomonaki lelo eza journée ya bana basi, yango omoni l'honorable Joël docteur Matubakana ayebisaki biso tokozala na mwana mwasi moko. Yango tomoni mama aza awa na podium. Lelo eza journée na bango, bobeta ntango maboko, esali biso bien. Bamama baza na podium, bozoyoka te, bozoyoka te, bomeka mpe kopusana. Séance question tolingi tobanda, mais avant tobanda séance question, tokopesa maloba na attaché de presse ya artiste Patrick Beckham. Tokopesa ye maloba, akozala na liloba koloba, bongo tokocontinue maloba avec docteur Joël Matubakana que je dis premier. Yo moto ozo accompagner artiste, tu peux te mettre debout po omeka kopesa biso parole, omeka koéclaircir biso na makambo ya mike mike avant tobanda décollage na biso. À vous la parole, nom du premier. Boa tarde a todos. Vraiment un grand merci na bandeko nyonso tu ndenge to se présenter awa. Un grand merci na bandeko nyonso tu ndenge to se présenter awa. Bandeko ya presse, en tout cas, je sais pas comment ya ko remercier bino mpona mobilisation oyo bopesi auprès ya artiste na bino l'œil du maître. Vous le savez très bien que demain le 8 ezali grande production ya carrière effectivement ya artiste Patrick Beckham. Abeti babiloko. Ntango nalobi grande production, parce que c'est comme si na kati ya musique na biso ya Congo, soki mutu na Angola abeti nanu Ciné Atlantique te, c'est comme si abeti nanu baproduction te. Alors je vous assure, mesdames et messieurs, que l'artiste est venu vous satisfaire par rapport à la bonne musique oyo boyebi ke lei abetelaka bino déjà. Et voilà, conférence de presse ya lelo, tozala focus sur les questions ya production de demain et également la production ya le 11. Production ya lobi le 8 mars eza na Ciné Atlantico, et puis le 11, l'œil du maître akosukisa awa mpona baproduction ya Luanda. Nous allons devoir savoir soki baproduction mosusu ekoya après, mais tozala d'abord focus. Baquestionnaire na biso ozala conçu, s'il vous plaît, mpona baproduction oyo ekoleka lobi et puis na le 11. Boza bapanzi sango, boyebi ndenge nini yango makambo ezoleka na kati ya mboka na biso ya Luanda. Alors monsieur le producteur aza wana, bokoki kopose baquestion nyonso tu oyo bobandaki koloba na biso. Bino moko bolobaki awa promotion eza kitoko te, promotion esali boye, ezongi boye. Producteur azali wana mpona korépondre na baquestion nyonso tu oyo etali Patrick Beckham. Patrick Beckham va devoir répondre na nyonso tout et ce qu'il faudra to répondre to to intervenir toza wana tokoki ko intervenir mpona kopesa bino ba clarté na ba réponse na bino nyonso tout. Encore une fois, mbote na bino bandeko ya presse. Voilà. Wana ezalaki le jeune premier bandi apesi kopesa maloba le docteur Joël Matubakana kopesa mwa mot après mwa mot akoloba kofungola séance question na biso. Docteur Joël Matubakana, à vous la parole. Muito obrigado e boa tarde a todos. Boa tarde. Mais uma vez, boa tarde. Boa tarde. On dirait toza na nzala. Boa tarde. Boa tarde. Muito bem. Eu tenho muitas poucas palavras neste momento. Vou deixar a palavra a vocês. Nós estaremos aqui somente para responder às vossas perguntas. Mas a única palavra que eu tenho para vos dizer é que tozali na artiste na biso Patrick Beckham mpona tolobela makambo ya baproduction na ye awa na Luanda. Donc tozali na production lobi le 8 mars na Atlantico et puis le 11 mars awa na la référence 6 sur 6 esika tozali. Alors le reste ezali bino bapanzi sango, bozali na biso, bopanzela biso sango, biso mpe tozali awa topesa bino sango. Merci. Ok, merci beaucoup par la docteur Joël Matubakana. Tobandi séance question na biso. Séance question na biso chaîne ya liboso na bengi Matubakana Pro TV. Journaliste aza wapi ya Matubakana Pro TV. Ntango nabengi journaliste ya Matubakana Pro TV aba vision abongama déjà azala prêt. To mpe question na ngai vraiment ya liboso mpona eloko moke ezala mingimingi mpona producteur nano. Notre producteur obengisaki biso awa bajournaliste boya 10 heures po etimento mekoyi ke boya 10 heures bokotisa image na même journée, mais tomoni lelo komona conférence na biso tobandi yango 15 heures, presque 16 heures. Est ce que so tokotisa yango le lendemain to na ba 17 heures, 18 heures, 19 heures, toza toujours kaka na problème na producteur? Donc question na ngai susu ezaka mpona ya artiste, notre artiste Patrick Beckham. En tout cas bafélicitation, parce que komona ya ndenge carrière na yo ozotambola na mwa batango te na toza déjà élevé. Patrick Beckham, tomoni na kati ya chaîne na Patrick Beckham, na kati ya groupe ya Patrick Beckham, oyambi moko ya bamusicien mpo awuti libanda nde tolobaka euti epa mbanda na yo na kati ya musique, na monde ya musique. Est ce que ntango oyambaki ye, ondimaki bainconvénient oyo ekoya lobi? Ondimaki ke oyebaki ke makambo oyo ekoya lobi to nsima lobi, makambo ekolobama oyo koyiba to mpe koya kozwa motu oyo awuti na l'autre là koya kointegre na kati ya groupe ya Patrick Beckham? Patrick Beckham, question nanga mpona silisa par rapport, oui, nazaka na question moko wana na moto. Question nanga mpona silisa par rapport ya concert oyo toza nango ya lobi le 8 mars, journée ya mama, eza journée moko ya monene na monde entier to mpe na Afrique mobimba, mpe oponi to mpe kobeta na kati ya Cine Atlantique, na kati ya stade oyo to mpe na ya salle oyo ya monene na kati ya Angola oyo elobamaka nde tolobaka toujours emenaka baartiste. Atopeka tsapa hyper par rapport ya salle wana, toyebi ke soki musicien azobeta, publicité esalamaka par-ci par-là, mais komona mpona Patrick Beckham, tomoni carnaval esalami te banda le premier sur le début, lelo tokomi na suka, lelo journal suka wana carnaval te. Nde mituka etambolaka na Angola mobimba ya carnaval kopesela musicien to artiste aye na mboka kobeta jour tel. Mpona Patrick Beckham, tomoni yango te. Babiloko nyonso ete bozo asumi yango ke lobi vraiment ekozala sûr. En tout cas, merci na mokuba. Oui, merci beaucoup. Telema oyoka baréponse na yo. Yo telema oyoka baréponse na yo na motuni bakorépondre yo. Fale obandaki baproducteur. Oui, à vous la parole, docteur. Si est-ce que micro na bino ezokana bien? Nyonso nyonso. Merci. Nangi nabanda na question mosusu opesi artiste Patrick Beckham. Mais question na omoni fo ezala ya ngai ekoki kozala ya, ya artiste te. C'est pourquoi c'est moi qui réponds à cette question. Hein? Euh, carnaval. Est-ce que carnaval yango kaka publicité je crois pas bulldozer caterpillar de la presse ozali moko kati ya groupe matubaka nayebi ke question otuni yango mpona baninga na yo misusu voilà oza na kati ya maison oyebi nyonso eleki nyonso mpe ezali koleka oyebi nyonso eleki mpe nyonso oyo ezali koleka oyebi eza makambo mosusu euh, bato misusu oyo bazali na mwa mémoire éleve balobelaka na balabala te balobelaka na bango na balabala te euh, makambo ya publicité ndenge biso tozali kotya bapublicité kopanza bapapier na biso na ndenge bato oyo misusu bamimoni ke baza mayele bazali kopasolaka oyebi les amis de Patrick Beckham que je salue à ce moment basali mpe mosala makasi combien bango moko les amis ya Patrick Beckham bazali kobamba bapapier nga moko liboso nakomaki na badoute ke no baosala te nga moko nakomaki na doute ke les amis de Patrick Beckham mais bino mpenza liso ya l'œil awa na kati ya Luanda bino moto boza na responsabilité kote moko ya kotia bapapier bakote yango bapapier ezomonana te nga moko nalandaki bango nsima nsima mpo na confirme est ce que bazosala to baosala mpe te namoni ke baosala natamboli ngai moko na motuka namoni ke batie babiloko meme chemin nakomi na kwe nabandi kozonga bapapier wana bauti kotia nauti komona nsima eza su te donc quelques minutes après bozo kotia bapapier bozo kotia balona bato bazali kolongola yango caterpillar yo oza na banote wana très bien bandeko na biso misusu bazali bayebi baréalité wana mais yo oyebi yango ozo kovivre yango wana alors yo oza moto okoki kolobela makambo ya bapublicité wana awa te yo te ça devait être une autre personne pas toi deuxième question nabengi yango mpe question te sikoa soki nayi kolobela yo likambo euh, eza mwa moke mpasi donc euh, biso toza na concert lobi le 8 mars nameka korépondre yo na ndenge moko boye poso nalobi nakende na bandenge wana lokola ngai nazanga molangi pembe naye kokomisa pembe mpenza makasi voilà. toza na concert ya patrick bekame lobi le 8 mars tosali mwa effort ce qu'on devrait faire bakangikangi biso mwa banzela misusu mais toyokanaki na ba les amis bon likambo te lokola bakangi biso nzela koto tofungola kote mosusu tobandaki kotambola koloba na bato boka boka passávamos a informação boka a boka les amis baza ebele nakoremercie lisusu mingi awa deux grandes personnes ya groupe wana ya ba les amis ya Patrick Beckham président na bango Patou Giga le imbattable et puis CG Seboul Poiti grand merci tobandaki kozala na bango ti ba 1 heure 2 heures du matin awa 1 heure 2 heures du matin koluka moyen comment koconvaincre bato comment tomema message na bato puisque bazali toujours kopasola bapublicité nyonso biso tozali kotia alors tokomaki kotambola na bandako ya bato kotambola kopesa baparole boka boka comme nós dissemos em português portanto nós estamos firmes com o que estamos a fazer nós não temos problema com ninguém os que querem ter problema conosco podem ter nós não tememos ninguém, mas nós estamos a fazer o nosso trabalho. Toza na posa Patrick Beckham a livré concert na ye malamu. Tomeki ko passer ba information nazongela bouche à bouche. Patrick Beckham mpe azalaka nde na problème na motu nani nayoka te ke no Patrick Beckham alobanaka na musicien moko boye te songolo nayebi te donc biso tosala mosala na biso bosunga biso tosala mosala na biso mpo Patrick Beckham a livré concert na ye avec euh, toute sérénité et puis abetela biso mama na biso wana mama baza na posa bayoka mama ntoka na suki wana soki na satisfaire na euh, korépondre question na yo te vraiment je m'excuse mais en tout cas je suis un peu mal à l'aise. Question na yo parce que yo ozo ko vivre nioso tozali ko vivre passe au pléonasme mpo na makambo etali ba publicité. Merci. Ok, merci beaucoup. En tout cas, euh, napesi bino na bambote euh, ah, bon noit bon tard en tout cas nga nakosenga na liboso boeskize nga na etat oyo eza eza mokano na nga te, eza volonté na nga te. En tout cas nga azalaki prêt déjà ya koya na conférence de presse depuis 8 heures nalamukaki. Et comme programme oyo ezalaki ke fallaki toya ndenge ezalaka, mais boyebi ke toa baafricain, boyebi baréalité na biso baafricain tosala. En tout cas boeskize nga, naza artiste, naye kosala bino plaisir. Oyo etali makambo neti ya ya publicité, communication, eza mpena makambo na nga mingi te. Nga aza kaka juste alanga nzembo, nakoyaka mpona koyemba. Wana première question na yo mpona kaka rapide mpona moi boza ebele. Deuxième question mpona musicien, orchestre na ngai banda nasali yango oyo totaliser 2 ans, bamusicien presque oyo tu nazwi eza musicien moko ntango nda oyembaka na ndako na bango, ayo oyemba shenga bauti na bagroupe ndenge nga mpe nauta na groupe. Donc loko détaillé komba musicien te na yango, tokoleka yango vite fait po tochanger, esala bien. Merci. Merci beaucoup, Patrick Beckham. Vous êtes satisfait? C'est pas Ok, merci beaucoup. Abba Vision déjà ko bongama, Abba Vision sur vos après. Abba Vision ko bongama. Napesi mpe namoni Pablo Kina ye na biso aza mpe na invité mpe awa aza na biso awa, je salue Pablo Kina. Patrick Beckham, c'est jamais vu nde toloba na portugais. Nana deux questions. Question moko eza epai ya producteur et question moko epai ya Patrick Beckham. Docteur Matubakana, question moko kaka otunda: jusque quand okorespecte biso presse ya mboka oyo? Question moko yango na pose yo. Deuxième question eza epai ya Patrick Beckham. Patrick Beckham, osali moins ba 4 ou 5 sorties na Angola, réussite eza te. Toyebi yango biso na marché moko te, biso tu toyebi yango. Na profite na saluer présence ya Pablo King de King, na saluer. Alors ntango oye lelo na invitation ya docteur Matubaka, eloko nini oportele biso ya sika oyo tokoyoka obie na toyoka te, oyo ekosalaka réussite eza? Merci. Merci beaucoup. Telle ma question yo. C'est là, là avant qu'il t'a déjà na nayeba réussite yango par rapport à nini? Voilà. Vite fait. Voilà. Non, okoki opose nga question te, na ye awa nde mpona pose baquestion. Mais nayebi réussite yango ta fallait nayeba. S'il vous plaît, tosa osali 4 ou 5 sorties epai ya baproducteur mosusu, epai ya docteur Matubaka. Biso ozalaka, toza na baimage tout banda première journée ti. En tout cas na tomona te ke non, ekende ndenge ekendaka, mais biso nde totiaka suku na pilipi. Biso presse ya Angola oyo bonégligea, totiaka suku na pilipi. Mais lelo oyo oye, eloko nini yo porte ya sika oyo ke yoki opesa bifo, yoki opesa goût na bato bakoya kotala tour oyo, oyo nanu toyoki te, nanu tomona te? Mais là, j'ai pas compris, hein. Na comprendre mambo oloba te, na comprendre yango te, naamona mpe nde napesa réponse te, parce que premièrement, soki da première production epesi réussite te, deuxième eoya te, troisième eoya te, quatrième eoya te. Nayebi te wapi na journaliste mpena ya mboko. Bakama mpe na sala monene. Naza journaliste na 23 ans ya carrière. Okochange question mosusu te, wana nazangi réponse. Question na ngai yango wana kaka. Alors na kaka même question eza par relation ya yo na Matubakana mpona kobengisa yo lelo, mpo baoyo ebandaki tozalaki wana. Merci, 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 merci. Eza question te. Nga na korépondre te, mais naza pa mpona kopesa leçon ya morale na motu te. Je crois que tout le monde a ce leçon là. Eza baquestion mosusu, en tout cas nós dissemos em português: deixa a desejar. Há certas perguntas que deixam a desejar. Des musiciens par rapport à d'autres productions que vous avez fait en Angola. Et puis lelo oye ko revenir na ndenge ozomonela structure, vision na yo na makambo na yo na tour oyo Sinatletiko. Toyebi biso nyonso eza esika oyo baartiste bauti koleka na année passé, bakutani na baconséquence eza négative, y compris mpe papa na yo asubir mwa conséquence par rapport oyo toyebeli ye yo ye. Garantie nini okoki kopesa biso mpo na production na yo ya lobi? C'est ça ma question. En tout cas, avec nga naozela baquestion ya boye, baquestion ya boye yango naozela mpo moni si tolongwe groupe mobimba, toye awa, toye mpona kosala bablague te, toye mpona kotala na bilongi te. Eza mpe na boulot oyo ngai nayebi, naliaka na boulot oyo. En tout cas, soki évolution alaki te, premièrement docteur nga abenga nga susu te aproduire nga po à part petit frère neta mosusu na âge, toza famille te. En fait, toza biso tout baafricain. Eza mosala nde tosala ke abenga nga, tokutana, tosala mosala. En tout cas, tour ya liboso ezalaki vraiment bien, ezalaki première fois tobeta na Angola. Merci na tous les amis de Patrick Beckham, merci na bato tout bazalaki wana mpo na nga, na bafanatique tout ya la bonne musique oyo basoutenir ngai. Ezalaki vraiment bien. Oyo mpe lisusu eza première salle na nga. Donc en fait, koya na nga, nazoyaka na Angola, nazo affrontaka makambo ya sika oyo nasala nano te. Eza première salle na nga oyo nazobeta ya monene ya Ciné Atlantico. Donc oyo nga nakoloba, comme musique, nakoyela bango stratégie ya sika, rumba comme d'habitude nde nayembaka, spectacle ekozala. Oyo nga nakosenga eza kaka baebele baya kosoutenir mpo bamona makambo yango ndenge koleka, ezala vraiment bien. Merci. Merci beaucoup. Mpo na ngai, namoni ke question na yo no tolobela yango déjà. Donc production ezali wana, toisi yo mpo ozala nanga mingi, tosala émission nanga dans quelques jours, 3 ou 4 jours, ti tosisaki 2 heures du matin. Donc baréalité mosusu nalobaki yango na émission na yo. Donc question na yo moko, réponse eza na kati ya baémission na yo. Donc tozali kotravailler. Tolobaki ke groupe Matubakana eye sikoyo mpo na baproduction. Liboso bango osaka na mwa moke, tobandi koaider mwa moke. Bon, sikoyo toza na posa ke, bon, si tokabeli mpe déjà bamisi ebele, bambongo topesi bango mpe déjà mwa baopportunité, sikoyo tomeka kozwaka mpe ata 1 dollar ya pamba ya revenu na makambo wana. Donc yango nauti koloba ke on est en train de travailler malgré tozokuta bakale ebele, mais malemi malemi tobukaka bakala yango ti tokozwa stabilité wana. Nakoboya te ke toza na badifficulté. Là, c'est vrai, on a de difficultés. Yo ozwi bapapier, otie, obebisi mbongo, moto aye kaka quelques minutes après alongoli yango. Eza difficulté. Ata ku toboyi yango, ata tobombi yango na motema, mais eza badifficulté. Mais badifficulté wana tozali kobuka yango malembe malembe ti tokóma na niveau wana. Donc difficulté mpenza ezali nango, mais ekozala nango, como dissemos em português, ultrapassadas as dificuldades brevemente, são ultrapassadas. Topesa toujours appui na Patrick. Baoyo balingi Patrick, baoyo balingi Patrick te, baoyo balingi groupe Matubakana, baoyo balingi groupe Matubakana te, tokipe yango te, mais totala bonne musique ya artiste na biso, nini azali koyembela biso, nini ayeli biso. Tokende kotala ndenge ye moko Patrick auti koloba, aye mpo alakisa biso elongi na ye te, mpo tomona yango na TV na tomonaka. Aye nde kolakisa biso mosala. Alors biso tokende koyoka mosala wana. Voilà, le reste eza nango kaka masolo ya moke mike ya pamba. Merci. Ok, merci beaucoup. Tozwi kongolo se bosepela ata mwa maboko. Angola, última hora. Le docteur Matubakana, naobaka vérité. Quand on parle de production, biso nyonso toyebi ndenge production ezalaka, ya de haut et de bas. Na baproduction nyonso Matubakana osali na kati ya Angola, eza na production oyo epesi yo sous valeur na part ya Patrick Beckham? Ntango obengaki ngai, azalaki na voyage, obaki shusha Patrick Beckham, yo nde ifosala naki nango voyage. Natala baimage ya Patrick Beckham abanta Congo. Patrick Beckham ahonoraki yo, concert plein kitoko. Félicitation na Patrick. Si félicitation te oyo ya Junior elekaki bien, mais il faut yeba te eleki bien. Il faut yeba ke Angola baza bato ya sentiment, basentimental. Oyebi bien, premier concert ya Patrick Beckham na Angola, bato basalaki que eleka bien parce que bazalaki na posa ya Patrick Beckham. Mais non, conjoncture ya mboka, touti na bafete, ozongiseli biso Patrick Beckham. Nini ozoganye na bato oyo ye na bango na théâtre na bato nyonso? Kaka production osalaki, ndenge bato basepelisi yo to ndenge bato bafélicitaki yo, yango esali tobengisa so Patrick Beckham le 8 mars, tandis que oyebi ke le 8 mars na Angola ezalaka fête ya tout le monde. C'est difficile, bamama baya. Bon, awa na Angola. tobandaka le 14 heures mpe le 8 mars na Angola esalamaka kaka na palaka na maquillage mais ondimi obengisa ye obete le 8 na Atlantico journée oyo motu nyonso afetaka. Je ne sais pas si tu gagnes combien to okoganye combien na production obengisi. Merci pour la conseil. Voilà, on va conseil opesi. Voilà, donc tande continuer ma question. Atinda question moko, une belle question. Journaliste mondele. Pourquoi 8 mars? Analyse Pourquoi encore une fois? Et puis pourquoi obengisi te na bato ya théâtre? Otobi le 8 mars eza nzembo, eza mois ya bamama. Patrick Beckham a immortalisé bamama na nzembo moko eyokamaka mingi na mama. Donc, ntango Patrick Beckham ayaki année passée na mois de mai, asepelisaki ngai malgré mwa mikakatano etali production. Tozali komeka, tozali na ntango azali komeka, eza lokola mwana, eza normal. Ebongo suna mpona kozwaka bacritique na bino, moto akolaka jamais. Et pour dois falar, uma pessoa não cresce só com elogios, mas sim com críticas. Mas críticas essas devem ser construtivas. Donc, a critique constructive. Naponaki date ya 8 mars, koloba te na palanka 8 mars vraiment ezalaka célébré na babana mike mike esala nango te, me tolingi tomela mokolo wana bamama wana bayaka palanka, bauta baya na baya koyoka bonne musique et puis basepelisa Patrick. Alors tosangisi bango na bato ya théâtre, bien sûr. Bato ya théâtre mpe bazala mpe na bango na bango, bango mpe basengaki baya kolivre activité na bango na ndenge na bango. Donc ezalaki mo baprofite na bango, bayebi bango banzambe. Baye bango basoutenir, basepeli, basoutenir artiste na bango, c'est vraiment bon. Babandaki banda Kinshasa, bato bazobela toujours que publicité, publicité. Bango babanda publicité kala, il y a un mois ou plus encore. Alors yango wana bato mpe batunaka baquestion, bayeba kosala. Donc tozali kotravaille, mutu na mutu azali kosala publicité na kani. Nazongela, en tout cas mpona nasouligner eloko, Patrick Beckham fasimbaka mingi Patrick Gigard et puis Sebo Poite. Les deux garçons là, tozozalaka na bango 2 heures, 3 heures du matin, bato mosusu balali, bamonaka tosala eloko te. Gigal atiki mwasi na ye, Sebul Poite atiki mwasi na ye ti ba 3 heures du matin, biso toza kosala, toluka concert ya Patrick Beckham eleka malamu. Me bato bazali bazomona keno tozosala eloko te, c'est normal, eza mokili, eza mokili. Donc bakobeta, tobengisi Patrick Beckham pour la deuxième fois na Angola. Boso abetaki double junior, soki azobeta 200 la référence 6 puis la grande salle, bango baloba la grande salle. Est ce que akokoka ye moko? Tunaki question te, ezali conseil opesi nga mpe nasepe na conseil. Donc nga mpe nakokotela bato misusu soki baza kati ya baexamen, peut-être soki bazali bato mibale baza nanu kolongola Giga na Zeki, bango mibale mpenza longola. Tozo continue. Angolanga obengami Angolanga. Je pense que nakopesa bonjour par rapport ya Beckham Bauti Congo. Bonjour Beckham. Bonjour. Et producteur, boa tarde. Boa tarde, obrigado. Ngai Strata Lunda, journaliste suprême ya Congo Dialogue, nakopresente émission na Angola. Soki ozoyoka te, pusana. En tout cas, avant de la question, nous avons un conseil par rapport à la question par rapport à Beckham. Angola, je, je pense qu'ils ont un palanca. Collaboration ya Patrick Beckham na producteur ezalaki calé mpona le 8 mars ezalaki te mpona date ya bamama ezalaki calé entre produit na producteur. Merci. Première question na nga eza boye: Patrick Beckham outa na Villa Nova, est ce que oza kaka censé ya kokota na baranking oyo Fabregas azalaki nango? Première question. Et deuxième question na nga eza boye: producteur, tomonaki omemaki Patrick Beckham na Mbanza Congo, concert ebetami te, c'est-à-dire Patrick Beckham abeti te. Est ce que eza reporté ou bien akozongisela mbongo ya concert ya Mbanza Congo? Nakozala bref, so nakozala bref, groupe oyo obeta oyo eza Villa Nova te, eza Les Chanceux du Village, équipe d'avenir, eza orchestre na ngai. Ngai nayebi te rankine nini oyo esi nakota ya maestro, natikala kota rankine oyo. Ngai nayebi ke naza l'œil du maître, moto abimisanga eza maestro. Donc soki lelo naza boye, soki lelo tokutani boye, c'est grâce à maestro nde afongolelanga motema, apesanga carrière. Bino bopesinga chance ya koaccepte nga na carrière apesaki, nde naosala carrière. Rankine ya maestro na bato nakotaka déjà te nanu mpe namona côté maestro asala rankine na bato te, eza mpe important te, surtout mpo na nga. Nga na plus natonga carrière oyo bapesi, eza lokwa cadeau moko bapesanga mpe eza chance mpo bapesaki moko ebele na Congo, na Afrique. Bomona ndenge ekendaka, ndenge ekendaka bongo. Bino kaka presse, bafanatique ya la bonne musique, bopesanga chance. En tout cas, makambo rankine ya maestro nakotaka te. Nga moko mpe naza moto ya baproblème te. Je crois ke ta mosusu bocomprendre yango mabe, yango naza bref, rankine ya maestro nakotaka yango te. Voilà. Ok, merci. Wana producteur, wana nga te. Non, na tous les producteurs. Oui, merci. Malgré que tolingi tolobela concert ya lobi na ya le 11, mais bozali toujours kaka kozonga nsima. Biso tosala conférence de presse ntango le deux production ekosila oyo. Sikoyo tosala bilan ya les trois activités ou les trois événements ya Patrick Beckham. Mais mpona meka ko satisfaire yo un peu, concert wana ezali rapporté, ekobetama nsima. Donc topesa bino date dans un délai un peu court, tozongela concert wana. Mais par rapport ndenge eza reporté, obandaka production bien osili, mais tant osilinaka bato bayebaka te, pour quelle raison? Bon, otuni kaka, oboya kotuna, motuni kaka deuxième, troisième question toboyaki. Bon, ntango ebandaka, ebandaka bien, kosila toyebaka te. Bien, boyebaka te, boyebaka mpa na nga, boyebaka te, parce que na nazalaka nga na 100 $ na niongo ya musicien te, na oyo nabetisi déjà. Donc boyoka na bino eloko te, parce que bayimaka te, balobaka eloko te. Asengi nga 100 $, napesi ye 100 $ na ye, tokabwai na biso. Donc problème ozala te. Baproblème eyaka soki otikalaki na 5 $ ofutaki te. Olonga natikala na 5 $ te, alors problème nyoko koyeba. Merci. Merci beaucoup. Tozo continuer séance question, question, question na biso. Amador TV obongami, obengami Amador TV. Ntango Amador TV azoya Kongo mikili, to se préparer déjà. Mpo nautaki na badéplacement, nautaki Turquie, Turquie na ye na ye, nasali vol, nasali vol na ye awa, nazwi su transport ya bus. En tout cas, nasalaki vraiment trajet molai, nde esalaki ekomplikaki. Nakomi lelo mbama, fo obeta lobi, ezalaki compliqué. Mais oyo ata nabeli, nasala pene fort, nasepelisa vraiment bafanatique to ya bonne musique, mpo ezomanke nga moko mpe. Eza vraiment première production banda na bandi carrière na nga na reporter concert mpona état de santé. En tout cas, voilà. Et mpona première fois nabeta Atlantico ya 100 album, bon, eza première fois nabimisa album te, mais bafanatique basengi, balingi bamona nga kuna, naza na choix te, il faut nasala bango plaisir, nasepelisa bango. En tout cas, nabimisa na album te, nabimisa EP La Chance na quelques titres déjà en attendant album na histoire eyaka. Nayebi ke bakose retrouver, bakozala déçus te, eloba Julie Libérateur, bakozala, bakose retrouver quoi. Donc voilà, merci. Moi maboko mpona yango vraiment te, quand même, atalaka. En tout cas bosunga biso tobimelaka boye ko. Fabrice Moniana, le porte-parole de tous les journalistes. Patrick Beckham. Fabola. Mon ami. ayebisaka eloko moko na se ya nzete na studio nde ayebisaka okende Patrick Beckham okoma leader nde omemaka bamemaka yo yo mpo wana omema bato ye bon lelo nzambe asungi biso tokomomona yango nayeba ya producteur na biso wana eza kaka bafélicitation oyo tolobaka na oyo lelo ekokisami nayeba producteur na biso eh, baraison toyoki epai ya patrik bekam na première production na ye maladi nayebi te ntango ayaki awa ozalaki na ye le deux akitaki si je me trompe pas le deux akitaki osantaki ye déjà ndenge azalaki ti bozwa motuka bokomaka so bokomaki le 3 biso tozalaki te to le 4 biso tozalaki te oyo toyebi ke concert ezalaki le 4 le 4 wana directement patrick bekam atombe malade toyebi te oza motu oyo osalaka makambo oyebi ndenge nini ezalaka bamurmure ezoleka ke kuna promotion ezalaki mpena makasi te yango wana patrik bekam abetaki te mosusu ezolobama ke atombaki maladi wi tozwi sujet ya bien atombaki maladi par rapport a yo oza déjà oyebi to oyebisa biso moko moko boye wana ke bino nyonso awa ngai naleki bino na mayele eza bien oza notre papa papa balekaki na mayele te papa azala touche na mayele ntango patrik bekam akomaki osantaki nini ti bozwa motuka bomata bokoma ti kuna mpe concert ebetama te oyebi bien opedre ebele opedre ebele mpo na mbongo na bato mpe basombi na babiye kuna mais concert eza te message na batelespectateur balandaka biso oyo bazolinga yo oyo bakomi kolinga yo message nini okopesa concert ezalaki livre te Beckham akomaki le 2 oui ndenge oti koloba biso tolongwaki na Luanda ezalaki déjà le 3 je crois que c'était 2 heures du matin tolongwaki totambolaki na biso maleme maleme parce que ezalaki nzela ya makolo nde boyebi Luanda Mbanza Kongo bavol ezalaka lisusu te donc moyen mosusu ya kokomela kuna ezali te soki motuka te voilà alors euh, olobeli deux choses mobilisation je ne sais pas quoi mais mbanza kongo eza na réalité lokola luanda te euh, mbanza kongo baza mpenza bakongo ya solo epuis basalelaka mpenza culture mpenza ya bakongo ya peuple bantou donc bango balingaka mpenza koyoka na litoi ngai napesaki mwa exercice moko moke moto akoti na biro moko boye azoluka gabinet du directeur aye botanga aye mpenza atangi ya haute voix Gabinet du directeur. Mais aza satisfait, a comprendre te, aza convaincu te. Faut atuna moto aza pembeni. Ake au cabinet du directeur. So bolobi ne si, ah wana nde akoti na cabinet du directeur. Aza zoba te. On est des Africains. Eza culture na biso tolinga nde mingi koyoka et non kotanga. Tosali exercice wana bato bazwa baotanga bafiche so otuni bakomi ndeko na kiso ekomeko kiso ekomeko donc oh, nayebi na ngai te oh, matotanga fiche eza donc eza ma question ya, ya fiche te bien question ya publicité mais question au moins ya koluka méthode question otuni ngai nako comprendre wana manière mosusu mpo ya bien que non kochange méthode ya kopesa information na bato wana na peuple wana donc c'est ça que oyo ngai nameki kokanga mwa moke alors concert ezali euh, Stade ya stade ya Dusho. Bato baolanda biso ndenge moko moto moko auti kotuna question na Patrick Beckham soki mbola ebeti soki Patrick Beckham akobeta. Non, existe calamidade na ba contrat na biso ezali eloko ekoki koempêche ndula ebeta ezali mpo producteur alobi kano Patrick Beckham nalingi nanga su te Beckham mpe alobi non producteur nalingi nanga su te non esimba te masango calamidade naturage pour exemple mbula ekobeta makasi toyebi ndeko na biso auti obeta awa asali trois fois abetaka te areporte ba concerne trois fois bato baza basomba babillet babomba babillet na bango bakoti nango mais soki mpona pati bekam soki kake ebeti awa awa na okende mpe te mpo kake ekweyela ye azonga su te na rdc tokobomba intégralité ya mwana bato tokozwa conseil torapporte yango na date mosusu donc torespecte baclient na bato na biso basombi babillet babomba babillet na bango ndenge bato ya mbanza kongo sololaki na bango ngai personnellement bobomba billet. Tokobongisa date mosusu, Patrick Beckham akozonga na mboka Congo, aya kolivre concert. Voilà, bien sûr. Donc motu oyo achangeaka te, motu oyo akolaka te, aza motu te. Donc okwei, olamuki, awa nakweyaki mpo na nini? Mpo na boye, mbala nsima obongisi.